Nkombo ya Jerry Cobetox. Papa kulutu, bonjour. Nzela mosusu te nakolanda. Ah, Nzambe, boma bayini ya Bellevie. Nzambe, tumba bango ndenge otumbaki baprofete ya Bal. Tumba Sila. Ah bon? Tumba Miss Lolo. Tumba Tendresse kota mabele. Nzambe, zuma, tumba ye na libumu. Nzambe, bacomédiens nyonso likopo namoni yango na butu. Nzambe, olakisi nga mwana oyo Bellevie abimisa na maternité ya makolo na ye. Lelo bake basangani, basali likopa. Nzambe alakisi nga na butu, arévéler nga mama ya Bellevie na papa ya Bellevie. Nazali koinvoquer bino. Amen. Bofina bango na kingo. Si, si. Bellevie akokufa te. Odio bozwi moto bandaki kobela, azolela soki ndeko na akufi. Bolingi boboma Bellevie. Bino nde bokokufa. Bellevie akotya cotisation mpe tokomela masanga, tokogwanga. Kosela mutu makambo. Tala Bellevie na minute oyo, Bellevie na minute oyo bakoma otya Fally, Wera, JB, Kofi, Ferre, Héritier, Bellevie. Bellevie Kandi, ok. Ta niveau bango, omoni bango monde balakisi grandeur ya Bellevie. Ouais, voilà. Donc bakoma kokanisa, bakoma kocomparer Bellevie na baartiste musicien. Bravo, bravo bana babakuku, bravo na basenzi oyo bolobelaka Sila. Bosali pena effort, bolakisi monene ya Bellevie. Sibi okanisi ata boke kosala audio wana, boleli moto ya Bellevie akufi, Bellevie asali boye. Bellevie akokufa te. Bino nde bokokufa. Bellevie akotya enveloppe akaki ya matanga na bino. Na bango bazokanisa kwa Bellevie azokabwana na bacomédien. Non, Bellevie azokabwana na basitoche. Très bien. Akabwana bavrai te. Yo moni comédien ya valable nini oyo alongwe papa ya Bellevie? Personne. Aza te. Bango nyonso tu bazolongwana, ce sont des citoches. Basenzi bayaka kosenga pa Bellevie. Ozwi 5 matanga, Bellevie atya cotisation na tous les 5 matanga. En plus oyo olanda bakisa lisusu. Ozo olanda bakisa lisusu. Ya sika eza te. Biso ku toyebaki, toyebaka na biso. Tous les comédiens, mutu moko ta fongola so mbanga "Je suis famille Libota". Omeka te mpo na koya. Mutu comédien moko te me kofongola mbanga ne oyo "Je suis famille Libota", mbanga no ya solo. Bo baoyo deya bazala na famille Libota. Oyo comédien azalaka na famille Libota, bazali oyo tobangelaka bango te. Oui, parce que tomonaki mpe sortie médiatique ya Marie Jeanne Bololo, alobaki ye soki bafingi ye, bata famille Libota bakokotela ye, c'est normal. Mais oui, ongai attaché de presse privé, nani anomaki yo? Bakomi osenga mpe bapardon. Te, na ordonnance nini? Na ordonnance nini? Omoni mutu oyo as'excusaka to asengaka pardon, moni ngai naloba yango na internet, nakotikala koya koloba te ke pardon. J'assume mes propos. Si, si. Soki oboyi, fiba lisu, sopelanga mai na TV. TV nebeba, mais oui. Ok, avançant. Soki omoni, tala yango, omoni nga na carrière na nga, naloba nakotikala kosenga pardon te. Mais faut osenga pardon soki oreconnaître mabe osala. Soki oreconnaître mabe te, pardon eza te. Si, si. Oyo azosenga pardon, seke ye moko nde moto azos'accuser. Ayebi mabe asalaki likolo ya lolombo. Yango moi na vie, ata oza artiste comédien, yeba mpe mosala, ata kokanga suki, yeba ata kosala eloko moko boye na vie. Okokoma Yesu, nakende wapi ye, nakende wapi ye, kotika oza limité. Faut ozala na mosala mosusu. Botika komipesa Bellevie charge ya vie na bino. Bellevie moto atindaki bapapa ya bana na bino babeta bino magoda mpo bobota bana te. Bellevie akomema bacharge ya vie na bino te. Eloko bazoyinela Bellevie, je mets la communauté internationale témoin, natie bacongolais témoin na ya diaspora. Soki bomoni bazoyina Bellevie lelo, eza nde biloko ezali succès na ye, ezali mpe mpo bayaka kosenga Bellevie azwa charge ya vie na bango. Boza na soni. Bozobotala mibala malonga te, ale boza kosenga mbongo mpa Bellevie. Bellevie nini oyo Bellevie asali te? Azwa bareine na ye na michopo, napesa bino, bolamba bango na nzungu, bolia. Bandoki, bokokufa bino nyonso tu lisanga moko. Lokola boutiliser mutu, ayaka akomisa oyo ngai nalembi na nga, ngai nakomi boye. Nasengi na nga pardon, pardon. Boya osenga lokola bato batindaki bino keke. Nalobi, zela nanu, nani ayebisi yo mpo ozala lelo artiste, faut jouer kaka pasila? Te, personne, mutu te, mutu te. Nani ayebi so lelo mpo ozala artiste comédien? Mpo oyebana, faut jouer kaka pasila. Et d'ailleurs, nano basila, baartiste oyo bajouaka kuna bana ora te. Bana ora te, bayebani mpe. Bayebani te. Est-ce batia bango, bateka bango na pirate? Jamais. Na mboka oyo. Te, baza te. Baa bamimonaka ke biso toza bacomédien abakuk. Bosala nini? Mais ya Géri, yo lelo ozala na mwa fierté wana ya kotanga bana obimisa na théâtre. S'il apesi déjà bimisi bana na théâtre? Jamais. Abimisa, azala na bacollègue na ye, bacollègue neti bauta groupe Simba. Mais baloba Linda, Sila moto abimisa ye. Linda aza mwana ya Sila. Abimisela ye wapi? Auta groupe na ye te. Auta na ye groupe mosusu te. Oui, auta groupe mosusu. Boni kotingama mwana mutu boye? Boni kotingama mwana mutu boye? Tokende mpe na mwa miziki moke. Est ce que Kofi akobeta tolo Ferre aza mwani? Te. Aza mwana bato ya Noel. Ya Noel Ngiama, oui. Asa atangisi, ayebi mpe na ndenge akotambola, na ndenge mpe ya koencadrer libota na ye. Asisi mwa mokeni na beta matolo. Tendresse, depuis toyebana na ye, ntina asala ye na internet, atika kokabelanga 10 $ te. Lelo oyo Tendresse, mpo aremplir formulaire ya Western Union, C'est grâce à toi. C'est grâce à moi. Yakabelanga nini? Et puis ti tobanda kokutana, parce que tosololaka te niveau tokoma. Babetelanga lisolo moke, bokutani na matanga Delta Force, azo reconnaître ke yo moto obimisa ye. Aye asali babuzoba ne na gangigangiela nga kuna otala bato baofilme, eza bétise. Agangi nga na biso, soki oza mwasi mpena, esika mama no abotaki yo, makili etangi, yaka pusa pembeni nanga. Nde osalaka bato baja bamibali kokole bamibali o nzeta lipela. Ozwa un coup bibon, un coup bibon mbala moko. Nga abeta mibale te, mwasi nabetaka moko, osilami mbala moko. Asala babétise ne wana, opusana mama o yaya ndoki ngai yaya na ye, ye mwa 1979, nga 1978, ki yaya yango ya wapi? Oh, mais boza âge moko. Eh, bo sikoyo. Mwana inani ayebi eloo te. Eh, kasi bo sikoyo. Mwana inani ayebi eloo te. Sikoyo okomisanga yaya na ndenge o yaya na ngai, yaya na oyo ya combien des années? Opakolaki yaya makasi bongo, moto abimisanga yaya makasi ye. Kasi alobi yo ozala lingwele, yaya na lingwele te. Ye azwa lingwele te. Mangwele. Ye azwa lingwele te mpo abotama na mboka. Ah, ya Kinshasa nde ka bato bazala. Ebele ebele ya Kinshasa nde ebele mpe bando auta kuna baye kozwa ngo. Ye abotama na mboka te. Yo ozolanda baa basi mosusu akoso naza mwana 80 po aza na lingwele te, maza mwana 78. Mais ba 79 mosusu mpe baza mangwele. 80 kutu bazali. Bana mangwele. 80 lingwele soki tina ba 80. Ye azo akosa bato ndenge. Te, ye aloba yo oza ya na ye. Ye inane. Oza ya na ye. Mwana 1979. Na mwana 1980. Nayebi ye ntina leki na mwa suka âge. Comprendre, d'ailleurs azala na mokolo ya Clarisse na biso. Ah, eseka mokolo, eh? Plasme azali né en 1982 le 20 mai, jour mona mwana nga. Ngai naza mokolo ne par rapport à nini? Mwana 1979 na mwana 1978, bamas bacamarade. Camarade kaka ya une année. Nalingi naloba likambo ya Marina Naba. En tout cas, nasepeli na Marina na baréponse apesi. Soki balobaka ke Marina Naba aza lesbienne, eza orientation sexuelle na ye. Moko. Eza ye bokokufa na ye te. Nzambe alobi o Tendresse Zuma yaka litabisi lokwa Marina na bazalaki lesbienne, yo mpe yaka litabisi na ye te. Mais komona mpe Marina na bandimi te ke ngai naza lesbienne, andimi yango te. Andimi yango te. Malobi soki mpe naza yango, eza orientation sexuelle na nga. Ok, lelo bakoma otia na baminiature, baconcombre. Kasi moto na succès, bato baofinga Marina Laba lesbienne, ok, nga na vana neti Tendresse suka na lesbienne. Tika boye, aloba asala yango te. Tala na gerela ye basi ko Nzambe alimbisa nga. Ya Géri na yo mpo. Na kitambo kota baprésident Fiston Saisai. Yo tala nga na géré septième bagarre, alimbisa nga. Omoni na batémoignage napesaka. Oh, ana émission mo alobaka Géri, yo mpe il faut témoignaka ti ogérela ngai. O nga na gérela Tendresse, bana mosusu, bana bato ya mike, Nzambe elimbisanga, Nzambe. Ya Géri aleli. Nzambe, bato kotia bango misapi, bana mikie. Tika boye. Ah, Nzambe, Nzambe elimbisanga. Lelo yai mabe. Tendresse moto amungwa makasi. Ye wana otya Marina baconcombre kuna. Tala, soki na bandi kotangelo lelo, bana oyo ebele ya basi na théâtre, Tendresse abebana na bango likolo ya kilesbienne. Ah, eza nde likolo ya kilesbienne. Tendresse abandi kilesbienne kutu na bandi succès te. Eza kutu teke o théâtre to milieu moto ekomisi bango balesbienne, awuti nango misala mabe na ye libanda. Ok, aye nango nde na théâtre. Alelo soki bakoma kolatisa yango bato. Tu peux imaginer, Tendresse amema bana bato ya groupe ya président nani, Sami Mokili. Amema bango na Bumbu, bakatia, bakenda, badamsona bango bana 5, bana basi. Babeta bana basi ya bato magoda oyo, babeta bango magoda mpo bafula bango na théâtre. Baza bato ya misala mabe nyonso omonaka na soki bayagola wana. Basuka na bamama na lele, me bayaka kolatisa bato. Bato mosusu. Marina bokoma kolango baninga. Mais Marina, tomoni mpe commentaire na ye ya Gola nani, Tendresse akomi ntina niveau alobake Marina soki aose kosimba lisusu Sam, ye turo ye moto akobeta Marina alaba. Tendresse kuna bana panzele na place male akoka te. Aka makasi te, aza moto ya grimace. Biloko olandaki, ata yo so osimbi, obete mabe. Aza moto ya grimace, atie yo kobangi yebi, tuna ye banda internet abeta nani? Te, mutu te, abeta nani? Abeta nani? Abeta nani? Mutu te, abeta nani? Yuma moko sans esprit. Kaka asali émission, azocritiquer Marina Laba, ofinga ye. Tomoni commentaire ya Baresi ntango Marina Laba ye kocommenter na faux compte te, na compte normal oyo Marina Laba ye na émission ya Tendresse, alobi ok, jour bakokutana babunda. Mais tomoni commentaire ya Baresi mpe elandi oyo azocritiquer perruque Marina Laba alataki. Enga natunaka Baresi, mwana mobali ayeba bakombo ya baperruque ya bana basi nde. Le problème, c'est ça. Azotanga mpena bakombo ya baperruque ya bana basi, donc eza suspect ya mobikisi. Ozomona, donc Baresi aza na maîtrise ya biloko ya bana basi, ayebi ntina bakombo barouge à lèvres bana basi batiaka. Carrément aza des fois carrément aza des fois. Nga neti nga mwa mobali nakoyeba baperruque, koma baperruque ya bana basi te. Sangita, soki sangita kutu nayebi yango kaka lobilobi ya eza na sens kwetu baluba cibau. Cibinji, mama bazobeta magoda awa, mwana mpe babeta magoda awa. Cijingijingi, citataka na ciluwa, kizengi ya première ba. Ok, donc ye ayoki yango, oyo aza moluba. Ndenge aza wana, normalement efafuta cibau na famille na bango. Koma mwana azoyoka bacri de joie na yo, yo bozoyoka ya mwana kuna oyo ba mwana nga babetaka, asalaka mwana mpe koto ba papa mpe kuna papa malgré tosous-estimake, aza mwana moke mais alelisaka nde mama boye, donc boyebani. Confusion na confusion. So bato bongo azoya koloba na Bellevie na TV. Aza incapable ya kovandisa famille na ye, aza incapable ya kozwa charge ya famille na ye. Marina Laba aza niveau na bango te. Marie Jeanne wana ozomona wana, Marie Jeanne à part théâtre nde omonaki wana, aza bien éduqué et puis na niveau ya bagage aleki tous les idiots na baidiots nyonso to balobela ya sila. La mosusu mpe Marina, sur le plan artistique, sur le plan bagage, aleki na sila. Si wana normal aleki. Obi Marina bandi te nani, Marie Jeanne abandi théâtre. Mille solution, papa jo baza kobina jete wana raga télévision. Oyo bato ebele babeta masolo, bayebi te. To Marie Jeanne arenia na mboka oyo wana ojoue Emily Ronaldino. Ah, ok. Emily Ronaldino. Mais ndeni baloba. Bagriffe baturquie wana, Belvia dirigea Sila, abinisa ye majabu comédie. Ocomprendre? Bobimisela biso place oyo yango ozomona bavideo ya Sila ezobimaka kaka. Ezobima mwana moke na motete na ye, mwana moke na omoni ya zuma mpe bimi. Ebimi soki misato kutu na ye bamisi lolo ya. Basimbi ye na libandi, ozaka libandi, bafiki ye libandi. Mwana lemba, Jini mwana lemba. Botala après makambo mingi ndeko bima obi te, mais obi ke Zuma aza vrai jalelo. Jalelo, en plus aza pere mpe eloko moko. Abi mama komi. Mama komi. Bozela bonde kolobake na joa kaka pigeon, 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 tuko bena kojouer na casquette mosusu, aza collègue ya bamusicien. Musicien, ok. Sila en tout cas pena ye pena aza collègue ya bamusicien. Talaka moto aye ayimuka ngangalula. Ekoma obimisanga mpe. Nakolela yo mama. Bandela nanu ayi ayi muka nini, bayemba nini? Taka Sila ezalaki mokolo moko na balabala soya nakuti sekana siko basila bana barépétition baorchestre wana batufurai baorchestre so nini, munzanzama. Munzanzama lisusu wana orchestre ya nani? Talaka bela bela, sila oke répétition bela bela yaya. Yo zala obotami. Bela bela, nayoka kaka. Bela bela. Président nango azalaki nani? Komba président nde bela bela, ok. Et puis anokende nini ya nini, soki denzeza na soki vanga, anoke répétition na bango. Tala niveau. Après kokita na bavie Madilu, kokeba répétition na bango na nyonso to eleka mpe kuna, ake mpe tipa Dudu Kibinda, bake kokutana mpe na mama Pasa kuna Kibombanda, bavie Bozi. Donc Bellevie aza ndeko ya baartiste musicien, mais aza collègue na bango te. Collègue na bango eza Sila, s'il vous plaît. En tout cas, papa. Bonjour, bonsoir babone na biso nyonso oyaki lelo na Faustin Ngombo Télévision. Quand nde toyesa bino mosala nde ebengaka biso liboso na bino lelo, toye lisusu. C'est bien moi, votre humble servante, Pam Simatondo, autrement dire la star, mama leki ya famille libota, la fille qui dérange, défenseur ya sir sir ya Bellevue Kandila, patron qui est Poutine de l'écriture. En tout cas, bravo na Bellevue Kandila, patron na atielaki biso film ya kitoko Mea Culpa. Mea Culpa si déjà esili, batieli biso affiche ya sika na kombo ya Traumatisé. To consommer film na biso Traumatisé, film ya kitoko auta ekotiela biso na kombo ya Mea Culpa. Lelo film na biso ya sika lisusu aye, affiche yango wana bozomona ezoleka wana na bande d'écran na biso na kombo ya Traumatisme, film ya kitoko oyo madame Bellevue atieli biso lisusu wana. En tout cas, tokende na Bellar Production, tokende kodécouvrir film na biso Traumatisme, kodécouvrir film na biso Traumatisme na Bellar Production. Vraiment ekozala bien makasi. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Jema, la mama qui dérange, Regan Ngoma, garçon Paris, Natacha Gola, la patronne, je te salue aussi, papa Sam Nkunku, le nécessaire, et pourquoi pas ma yaya chérie na Katia France wana, Jeanne Mboso na Katia France, tosaka nde toyokanaki, Nicole Makalu, mwasi ya bébé, bambote no ebele. En tout cas, lelo na plateau na nga naza nga moko te, naza na papa kulutu ya famille libota na kombo ya Jerry Cobetox. Tomekana mwa kosolola mwa moke makambo nyonso oyo ezoleka na internet na fe na biso ya film na biso Mea Culpa. Enoki, soki oza parole moko na ngai, fongolelanga plateau na yamba papa kulutu ya famille libota na kombo ya Jerry Cobetox. Papa kulutu, bonjour. Nzela mosusu te na kolanda. Ah, Nzambe, boma bayini ya Bellevue. Nzambe, tumba bango ndenge otumbaki baprofete ya Bal. Tumba Sila. Ah bon? Tumba Miss Lolo. Tumba Tendresse Kota Mabele. Nzambe, zuma, tumba ye na libumu. Nzambe, bacomédien nyonso likopo namoni yango na butu. Nzambe, olakisi nga mwana oyo Bellevue abimisa na maternité ya makolo na ye. Lelo bake basangani, basali likopa. Nzambe alakisi nga na butu, arévéler nga mama ya Bellevue na papa ya Bellevue. Nazali koinvoquer bino. Amen. Bofina bango na kingo. Si, si. Bellevue akokufa te. Odio bozwi moto bandaki kobela, azolela soki ndeko na akufi. Bolingi boboma Bellevue. Bino nde bokokufa. Bellevue akotya cotisation mpe tokomela masanga, tokogwanga. Amen. Amen, amen, papa koluto, parce que toomona liro eke mabe bakomi ntina niveau bakosela mutu makambo. Tala Bellevue na minute oyo, Bellevue na minute oyo bakomi otya Fally, Wera, JB, Kofi, Ferre, Héritier, Bellevue. Bellevue Kandi, ok. Tala niveau omoni bango mo nde balakisi grandeur ya Bellevue. Ouais, voilà. Donc bakomi kokanisa, bakomi comparer Bellevue na baartiste musicien. Bravo, bravo bana babakuku, bravo na basenzi oyo bolobelaka Sila. Bosali pene fort, bolakisi monene ya Bellevue. Sibi okanisi ata boke kosala audio wana, boleli moto ya Bellevue akufi, Bellevue asali boye. Bellevue akufa te. Bino nde bokokufa. Bellevue akotya enveloppe akaki ya makasi na bino. Wana eza obligatoire. Et puis tokokende kovanda, boyebi tokovanda wapi? Wapi? Na Oshwe. Après kokunda bino. Ane ekoleka te. Omoni bino nyonso to nde bosangani wana, mpo Nzambe alakisi ngai deya na butu. Nzambe alakisi ngai na butu, Pamela, nalalaki, Nzambe alakisi ngai mwana oyo Belvi abimisa na maternité na ye. Ye nde moto lelo, ye nde moto akomi lokola, omoni, ntango président abimaka na mboka, babenga moto yango formateur, entre informateur ou formateur. Ye moto akendaka kosangisa bato mpo babimisa gouvernement. Lelo sikoyo mwana nakomo jouer rôle wana. Mpo na bango bazokatisa kwa Belvi azokabwana na bacomédien. Non, Belvi azokabwana na basitoche. Très bien. Akabwana na bavrai te. Yo moni comédien ya valable nini oyo alongwe papa ya Belvi? Personne. Aza te. Bango nyonso tu bazolongwana, ce sont des citoches. Basenzi bayaka kosenga pa Belvi. Ozwi 5 matanga, Belvi atya cotisation na tous les 5 matanga. En plus oyo olanda bakisa lisusu. Ozo olanda bakisa lisusu. Ya sika eza te. Biso ku toyebaki, toyebaka na biso. Tous les comédiens, mutu moko ta fongola so mbanga "Je suis famille libota", omeka te mpo na koya. Mutu comédien moko te me kofongola mbanga ni oyo "Je suis famille libota", mbanga no ya solo. Bo ba oyo deya bazala na famille libota. Oyo comédien azalaka na famille libota, bazali oyo tobangelaka bango te. Oui, parce que tomonaki mpe sortie médiatique ya Marie Jeanne Bolola, alobaki ye soki bafingi ye, bata famille libota bakokotela ye, c'est normal. Mais oui, nayebisaki yo na émission mo nausalaki awa, nayebi epai ya Belvi, soki moto oyo akojouer na Belar Production to na Belvi TV to na Kandi Star, soki likambo ekweli na internet, aza azwaka pa Belvi, azala famille libota, azala famille boyota te, tokotelaka. Si si. Tokoteli ye. Oyebi série bafingaka Piero Ndombasi? Oyo balobaka babuzoba mpo na Piero Ndombasi. Piero Ndombasi ajouaka pa ya Sila, ajouaka pa Belvi, mais ngai géri nasala baémission, nakotela ye. Mais soki ezali baidiot na baidiot to baza pa Sila, bakokipe te moto akotiselaka biso mbongo. Voilà, nde bafingaka Modero, lelo akoma. Nde bafinga papa nanga Modero. Flore Bango, makambo ya na internet, bafinga ye. Ozo comprendre? Mpe Flore Bango akoma mutu na bango. Omoni sikoyo, sikoyo biso toprotégeaka bato oyo bayaka koleka kojouer pa Belvi kani. Alors bacomédien oyo toyebi bazalaka même moral na Belvi, aza sere na bango, baza na problème te. Comédien koya lisusu te ngo ngai attaché de presse privé. Nani anomaki yo? Bakoma osenga mpe bapardon. Te, na ordonnance nini? Na ordonnance nini? Omoni mutu oyo as'excusaka to asengaka pardon, moni ngai naloba yango na internet, nakotikala koya koloba te ke pardon. J'assume mes propos. Si si. Soki oboyi, fiba lisu, sopelanga mai na TV. TV nebeba, mais oui. Ok, avançant. Soki omoni mutu, tala yango, moni nga na carrière na nga, naloba nakotikala kosenga pardon te. Mais faut osenga pardon soki oreconnaître mabe osala. Soki oreconnaître mabe te, pardon eza te. Si si. Oyo azosenga pardon, seke ye moko nde moto azos'accuser. Ayebi mabe asalaki likolo ya lolombo. Yango moi na vie, ata oza artiste comédien, yeba mpe mosala, ata kokanga suki, yeba ata kosala eloko moko boye na vie. Okokoma Yesu, nakende wapi ye, nakende wapi ye, kotika oza limité. Faut ozala na mosala mosusu. Botika komipesa Belvi charge ya vie na bino. Belvi moto atindaki bapapa ya bana na bino babeta bino magoda mpo bobota bana te. Belvi akomema bacharge ya vie na bino te. Eloko bazoyinela Belvi, je mets la communauté internationale témoin, natie bacongolais témoin ya diaspora. Soki bomoni bazoyina Belvi lelo, eza nde biloko ezali succès na ye, ezali mpe mpo bayaka kosenga Belvi azwa charge ya vie na bango. Boza na soni. Bozobotala mibala malonga te, ale boza kosenga mbongo mpa Belvi. Belvi nini oyo Belvi asali te? Azwa bare na ye na michopo, napesa bino, bolamba bango na nzungu, bolia. Bandoki, bokokufa bino nyonso tu lisanga moko. Lokola boutiliser mutu, ayaka akomisa oyo ngai nalembi na nga, ngai nakomi boye. Nasengi na nga pardon, pardon. Boye osenga lokwa bato batindaki bino keke. Nalobi zela nanu, nani ayebisi yo mpo ozala lelo artiste, faut jouer ka pasila? Te, personne, mutu te, mutu te. Nani ayebi so lelo mpo ozala artiste comédien, mpo oyebana, faut jouer ka pasila? Et d'ailleurs nano pasila, baartiste oyo bajouaka kuna baa na aura te. Baa na aura te, bayebani mpe. Bayebani te. Est-ce batia bango, bateka bango na pirate? Jamais. Na mboka oyo? Te, baza te. Baa bamimonaka ke biso toza bacomédien abakouk. Bosala nini? Mais ya Géri, yo lelo ozala na mwa fierté wana ya kotanga bana obimisa na théâtre. S'il apesi déjà bimisi bana na théâtre? Jamais. Abimisa, azala na bacollègue na ye, ba bacollègue neti bauta groupe Simba. Mais baloba Linda, Sila moto abimisa ye. Linda aza mwana ya Sila. Abimisela ye wapi? Auta groupe na ye te. Auta na ye groupe mosusu te. Oui, auta groupe mosusu. Boni kotingama mwana mutu boye? Boni kotingama mwana mutu boye? Tokende mpe na mwa miziki moke. Est ce que Kofi akobeta tolo Ferre aza mwani? Te. Aza mwana bato ya Noel. Ya Noel Ngiama, oui. Asa atangisi, ayebi mpe na ndenge akotambola, na ndenge mpe ya koencadrer libota na ye, asisi mpe classe. Soki ayele mosusu pa ya yo, papa ya voisin, koloba te koko mwana nga. Belvi nde moto abimisi bana na kati ya groupe Simba. Ok, en tout cas, joyeux anniversaire à Maria, à Maria Longondo. Et Salim, ma petite sœur. Natali garçon mwa boye, jeune mwa boye, bajeune oyo batikaka, nabengaka bango badiva mbron. Atiki mandefu ebele, azoloba ke Sila asali makambo oyo président Elomba asala te. Lokola neti nini? Tala niveau ya manque ya respect. Wai, telefone nanga eza fale totyanga oyokango. Telefone eza wapi? Telefone eza wapi? Nazwi yango na capture yango. Ozomona ke bato baza pembeni na Sila nde bazalaka na facilité ya komanquer président Elombe. Azobake Sila asali makambo oyo président Elombe te. Yebisanga, film nini Sila asala na mboka oyo bato bakimela yango mbango lokola film ya président Elombe? Te, eza te, eza nanu te, ata moko na asali. Et puis Sila aza star ya YouTube, président Elombe aza star ya cassette, nakoloba mpe tourne disque. Tourne disque nini? Batourne disque oyo ezalaki ya minene wana, tourne disque, cassette. Cassette yango mpe naloba cassette ya VHS ya monene. Après cassette ya VHS ya monene, toye na cassette ya mokie ya DV. Siko Sila aza star ya YouTube. Ya YouTube. Belvi aza star ya YouTube te. Depuis 1900, Major Zolozolo ezalaka YouTube te. Major okuta akata na ntango ekomi makambo ya YouTube, akati ne production. Production, voilà. Ozo comprendre? Siko Belvi aza star ya internet oyo te. Siko bato oyo nyonso baza pembeni ya Sila baza na monopole ya kofinga papa Elombe na Zela na répondre na garçon wana mandefu wana. Alobi le karma existe. Belvi okomona okosala ozala kindoki, ozoloka milingi ezobima. Wa biloko wana ozoloba wana, ozolobela nde Sila. Belvi ndenge azalaka awa, adefaka Sila te sur le plan moral. Si, si. Sila nde aza culpabilisé ya Belvi na makambo oyo asalaka Belvi, oyo Belvi asunga ye. Tala bano boye, classe retard, bozoyeba makambo ya koloba te. Chance eloko pamba, ofongoli kaka mwa chaîne nombo, bafongoli na telefone, okomi oloba mpe. D'abord, soki aza mwana groupe Simba, soki aza moto ya théâtre, asala film nini? Ok, ye mpe aza moto ya théâtre. Peut-être. Peut-être. Omoni babiso oyo toza na bamonopole ya koya koloba na TV. So batuni yo, Géri Collectors, yo mo ozoloba osala film nini? Ya Mado, nalalika wana, nalalika wana oyo ebouleversa mibala poto, ebouleversa makambo baza poto. Bato nayebi so nga babalanga na video. Nayebi so babalanga na video. Sila bimisa da film esala impact lokwa ya Mado. Vraiment te, nano. Eza nga na collègue Sila, na collègue banyamo nyonso bakolobela Sila te. Nga na komi film bapirate nga na Victoire, naoleka bo o film na nga Sila bapirate ye wapi? Te, eyeba opirate ye. So bato moko atikala komata, atikala ata komata film moko te, mozomona mpe azoya koloba. Ce sont des vagabonds, des ignares, des mythos. Azoba mpe ke Bellevie okomona le karma existe. Bellevie afuta, apesa Sila mbongo. Peut-être asomba bilambo asalaka nango matalana wana. Ewo bobimisela nga sikoyo, nga naloba ya Sila. Omoni place bopolaka na bino na Sila, bavideo ezobima. Donc na bango na Sila, bato ya double discours. Double. Nga bakenda babimisa video moko yo ozalaka Abakuk. Sila nazalaka Abakuk, Abakuk awapi? Vraiment. Abakuk, so tokei na Bible, baa bato mabe. Ya mabe, ozalanga Babakuk, bato mabe. Bato mabe na Bible baboma bato, basala mabe makasi. Yaya, nga naki nazala Abakuk. Donc cela veut dire eloko bozolinga bosala Bellevie, Bellevie akokufa te. Yango nga nabaki na émission na nga, nabaki na émission na nga, papa ya Bellevie na mama ya Bellevie, nous sommes des Bantu. Bawei nde bakomaka ba ange gardien ya bana na bango. Mama Bellevie fina kobanda na Sila, tina moto asuka na kingo, po trop c'est trop. Bawei bobundela mwana na bino. Si, si. Eza na sens. Orphelin na orpheline babunda. Totiki ti baguerre ya kose comparer bafilm, ekomi ti bozwi voice ya motu moko bande kolela ndeko nakufi, avandaki ne awa. Obike bayebisinga moto asali eloko wana. Ah, eza nani? Azaka na Kongo awa? Eza te. Omoni biloko wana eza machine, eza machine moko boye basala mpena ya bato. Nabeteli lisolo ya bazoutiliser mwana mo Belve abima, abimisa mpo abanda kokende négocier, soit disant bazo récupérer Bellevue, bacomédien. Yo bino bazwi pasteur patron ve Goliath ya théâtre. Ata kutu bakozwa bacomédien nyonso, bakozala na cachet oyo bakopesa bango. Bakozala na cachet kuna, mbota likaso ezalaka ati lelo kuna, enveloppe ya kaki ezalaka. Nde bozala nango, bosekipabilizaka, botongaka sila Bellevue, frais de régie na ye, okotya provision, okuti ndako, okuteli mwana ata acompte boye. Mais bino kala mingi te tokaki Miss Lolo awa alelaka. Omoi lifuta futi bino mabanga kaka mabanga mabanga, puis mabanga yango inaperçu. Ok, mais lelo bakoma kokosa bino mpe makambo. Bato ya famille libota basololaka na babaku. Bianca Zanga lelo songisongi, bakangi ye songisongi ya Gola. Alobi na émission ke Bianca Zanga abengaki ye po apesa matière. Tala, tala mingi, biso nyonso tu nde tozalaka na famille libota, toa bastar na bango po batiaka biso na miniature. Yo mwa ndenge baotiaka na miniature. Makasi. Nga na Congo, na mokili lelo, il faut napesa trois personnes merci. Modero merci, Fali merci, Bellevue merci. Très bien. Mais c'est Google le batuni, je vois tous les miniatures sont toujours Géry, c'est quoi ça? C'est qui? Nini ezoleka? Géry, c'est qui? Mais c'est Google akomeli nga. Tu as un problème? Mpo na nini bamatisi nga miniature? Donc Yagola, c'est normal akende oloba ke Bianca abenga ya sololaka na ye, et puis na kati ya koloba wana, moi te ase contredire. Ase contredire makasi. Mais na journaliste oyo amibengaki nga naza journaliste ya mayele, moto azo se contredire na émission na yo, yo trouve yango normal, olekisi yango parce que oyebi kake motu wana azokosa, tokumba mabongo. Zela na yebi so lelo omoni YouTube. YouTube lelo ebimisi bajournaliste ya TV Kini oyo akala to banamona danger. Bazoba. Bazalaka bazoba. Biso toleki bino mayele. Biso bata cahier de charge banosalela bino, banokomango bino moko te. Doseke yemsi yamba aza na raison. Banokoma bonga nde nakota cahier de charge te na Tropicana Télévision. Nakota cahier de charge, nayebi cahier de charge na nde bando asalama neti journaliste ozoloba wana, soki mwasi ekumani. Mwasi ekumani. Aza na ni beauté ni éclat. Chifani chibola, biso baluba toloba mwasi mwasi oboti ne mwana, mwana alandi ye, eza pasi perte. Aza na mabe, mais ta ndenge azwaka temps ya koya koyamba bato baminimize Bellevue. Et puis amiyebi te. Amiyebi te mpo azala mpe eloko te. Yango moni asali makambo. Ok, mareconnaître mpe savoir ya Bellevue oyo ye moto ayaki. Ye mpe video na eza soki nasala théâtre, soki nakota na monde ya théâtre, poutine de l'écriture, video ezoganga makala moto na motu na bino. Bellevue moto atindaka bino te mpono lelo bozala bastar. Batata mikolo babeta bino maguda, bana mike mo à l'époque bozokabola mabala, bato mibala, bato batata bozomata na bango bambetu, bofongoli mpe misu pese, bozokima. Tata mokolo alongoli bilamba, ofongoli miso, ozotala pese, ozokima. Mais tata ya bato alongoli bilamba, otelemi, ozotala. Biso moto otindaki bango, baza na bavie moko ya mabe mpo lelo bazala bastar, bacoucher na mibali ya bato ya mikolo ya mabala. Vraiment. Mais Bellevue Kandi, mwana ndako, basimbela ye film. Classe, kende classe. Kende classe. Bango baa na vie te. Omona bato lokola bazuma, azoganga ngai na ye, tomataka 3 pine, mais azoganga ayala. Omoni bitula basi poto, bamoni ye mpe ndenge apakola ambi wana, bamoni mobali ya malonga. Tioko ntina libandi. Ntina peni, yo ozoba na libandi, ntina peni, moto azopakola tioko ntina peni. Ngam nazoyebi biso, nalobi yango na français, nalobi yango na français, azopakola mpena ntina peni, tioko etela. Nasali yo nini? Yaya, yo ozosakana, bato balinga mbia, moto azopakola jarib ere oyo. Talaka nostalgie na banotenovate na peni. Oh, yo osakana na mboka oyo, mboka oyo pasi eza. Pasi eza makasi. Moto azotia tioko ntina lèvre, azwi mpena mafuta, apakoli ntina lèvre, ekoma rouge. Apakola Claudin, Claudin ke apakola kwa na lèvre. Mais azoya koganga na TV, amataka 3 pine, namoni na 3 pine, natindika yango ebaluka ebeta tono. Mais bazoya kobima nde bato ya malonga. Vraiment. Bino boza ba eloko te. Omoni bino, soki bokosela bato makambo nga bakosela nga. Esote ya mwana mwasi o Tendresse alanda Bianka azanga na matanga ya baya Gabi, mpo alobake Géri moto apesi ngai, alobi na ngai naya kobeta Bianka. Yo moto otindaki ye bosolola. Balukaka bakabola biso. Vraiment, yo makambo yango ekweyela mpe. Bianka kutu badesina ye na mbetu na ngai na ye, tomati na mbetu o mwasi na mobali. Bango makambo yango eyaka kaka mpo affaire biso, mpo biso toa bastar na bango. So batangaka bakombo na biso, bafingi Bellevie, bafingi yo, bafingi biso, baofinga biso nyonso, toza bastar. Eza normal. Motu lokola Yagola, mwana moke akitisa o kaleso, atika o na défaut. Mwana moke te, bana mike do baza mibale. Et puis mwana mwasi so okomi na baage wana, babeto magoda te, oza mobala malonga te na ndako, epesaka mwa stress. Ah, eza nde bongo, hein? Mais oui. Yango esali bongo. Mawa na bana basi oyo aza mobali na ndako te, akomi na baage leti ya bango ya Gola, eza pasi. Eza pasi. Donc ngai, mpo na nga, oyo nyonso to bokoloba, Bellevie akomata likolo ya mesa, alie mpe apupoli makolo, amati likolo ya mbeto. Alali bien climatisé. Bien climatisé. Nayebi so Bellevie alonga nzala. Ocomprendre? Zuma, Tendresse, Miss Lolo, komona na Yagola, tolia bamapa ezokɔta poussière na balabala. Vraiment. Biso na basila, Bellevie asa longa vie. Ok, Sila alongi na ovi te. Ah yaya, aza na eloni. Aza elo te, hein? Tala, aza na eloko te. Moto aza na mbongo eyebanaka. Eyebanaka na nini? Kokaba, kosunga bandeko. Kokende baorphelinat. Kokende baorphelinat. Kosunga bamama baveuve. Mais oui. Oui, ok. Et puis natie lelo défi, toa na 4 personnes: Mama Olive, Mama Denise. Mama Denise, Mama Mida, Bellevie. Ah, ok. Vrai ou faux? Baoyo baosala makambo lelo. Vrai ou faux? Te oyo babelelaka Mama Olive tala biso likambo oyo, Mama Denise tala biso likambo oyo, Mama Mida tala biso oyo, Bellevie tala biso likambo. Ok. Naleka kutu kote mo boye, Prince ebukani oyo, Bellevie fa tala biso likambo ngabi. Prince ebukani. En tout cas Bellevie akomi musike, akobongisa na Prince. Ndako mo bokutu nakuta balia te, babi en tout cas Mama Bellevie pene fa tala biso likambo. Donc quatre femmes oyo toala bango na mboka. Bango wana. Ozo comprendre? Te nabosani na Nana Ketchup, bamama sociale. Donc ozo comprendre ke lelo oyo Sila ata cabine téléphonique aza nango te. Bozo induire ye na erreur. Azosombaka babilamba baturki, azoya kolakisa nga nasombi elamba prix boye ya po soki okomi makambo ya lupangu, tout est vanité. Donc elamba eza vanité te, kaka lupango nde eza tout est vanité. Baza bandemo na bakarine, ozolakisa kabelo oyo bozwi na ngai, yango nde otikela bana. Yo ozolakisa mwasi pene, ozolakisa ke kabelo na ngai yango naza nango 30. Lelo ozo okufi, otikela mwana kabelo, aketeka yango na bwaka nzoto, akoteka yango combien? Donc eza pasi. Bellevie asalonga nzala. Botika biloko bosalana, Nzambe alola kotumba bino. Ok, merci beaucoup. Nzambe alola kotumba bino, parce que babwakaka libanga kaka na manga kotela. Ntango bino bozosala bakabale mpo na Bellevie, ekozongela bino. Ya Géri, tokomi na biso vraiment na suka. Question na biso ya suka, mpo toshinalaba lelo ekomisi ye sujet ya mafinga epa bato, ozwaki yango ndenge nini? Sortie médiatique ya Marina Laba esali baémission net. Ti lelo bato baosala émission. Sikoyo ntango bolobaka Marina Laba aza eloko te, leti nga mpe balobaka naza eloko te, nazozo nazwa te. Papa mokolo. Papa mokolo. Obetaka bana mike matolo. Mwa mokeni nabeta matolo. Tendresse, depuis toyebana na ye, ntina sala ye na internet, atika kokabelanga 10 $ te. Lelo oyo Tendresse, mpo aremplir formulaire ya Western Union, C'est grâce à toi. C'est grâce à moi. Yakabelanga nini? Et puis ti tobanda kokutana, parce que tosololaka te niveau. Tokomabetelenga lisolo moke, bokutani na matanga Delta Force, azo reconnaître ke yo moto obimisa ye. Aye asali babuzoba na ye na gangi gangiela ngako na otala bato baofilme, eza bêtise. Agangi nga na bini, soki oza mwasi mpena esika mama no abotaki yo, makili etangi, yaka pusa pembeni nanga. Nde osalaka bato baja bamibali kokole bamibali oyo nzeta lipela, ozwa un coup bibon, un coup bibon mbala moko. Nga abeta mibale te, mwasi nabetaka moko, osilami mbala moko. Asala babêtise ne wana, opusana mama oyo yaya ndoki ngai, yaya na ye, ye mwa 1979, nga 1978, ki yaya yango ya wapi? Mais boza âge moko. Bon, sikoyo. Mona inani ayebi eloo te. Kasi bo sikoyo. Mona inani ayebi eloo te. Sikoyo okomisanga yaya na nde. Oyo ya na ngai, ya na oyo ya combien des années? Opakolaki ya makasi bongo, moto abimisanga ya makasi ye. Kasi alobi yo ozala lingwele, ya na lingwele te. Ye azwa lingwele te, ye azwa lingwele te mpo abotama na mboka. Ya Kinshasa nde ka bato bazala. Ebele ebele ya Kinshasa nde ebele mpe bando auta kuna baye kozwa ngo. Ye abotama na mboka te. Yo ozolanda baa basi mosusu akoso naza mwana 80 po aza na lingwele te, maza mwana 78. M 79 mosusu mpe baza mangwele. 80 kutu bazali. Bana mangwele. 80 lingwele soki tina ba 80. Ye azo akosa bato nde. Te, ye aloba yo oza ya na ye. Ye inane mwana 1979. Na mwana 1980. Nayebi ye ntina leki na mwa suka age. Comprendre, d'ailleurs azala na mokolo ya Clarisse na biso. Eseka mokolo. Plasme azali né en 1982 le 20 mai, jour mona mwana nga. Sikoyo ye aza mwana 1979, tala niveau écart. Janvier Ipupa. Donc ozo comprendre, tala écart. Donc ye aza âge mona alekala ninga na nsima Guy. Écart à combien? 4 ans. 4 ans. Na Clarisse. Tala sikoyo niveau. Mais Clarisse aye na internet na nsima aye naza mokolo ne par rapport à nini? Moi 1979 na moi 1978, bamas bacamarade. Camarade kaka ya une année. Nalingi naloba likambo ya Marina Naba. En tout cas nasepeli na Marina na baréponse apesi. Soki balobaka ke Marina Naba aza lesbienne, eza orientation sexuelle na ye. Moko. Eza ye bokokufa na ye te. Nzambe alobi o Tendresse Zuma yaka litabisi lokwa Marina na bazalaki lesbienne, yo mpe yaka litabisi na ye te. Mais komona mpe Marina na bandimi te ke ngai naza lesbienne, andimi yango te. Andimi yango te. Malobi soki mpe naza yango, eza orientation sexuelle na nga. Ok, lelo bakoma otia na baminiature baconcombre. Kasi moto na succès, bato baofinga Marina Laba lesbienne. Ok, nga na vana neti Tendresse suka na lesbienne. Tika boye, aloba asala yango te. Tala na gerela ye basi ko Nzambe alimbisa nga. Ya géri na yo mpo géra. Na kitambo kota baprésident Fiston Saisai. Yo tala nga na géré septième bagarre, alimbisa nga. Omoni na batémoignage napesaka. Oh, ana émission mo alobaka géri yo mpe il faut témoignaka ti ogérela ngai. Onga na gérela Tendresse bana mosusu, bana bato ya mike. Nzambe elimbisanga, Nzambe. Ya géri aleli. Nzambe, Tendresse bato kotia bango misapi, bana mikie. Tika boye. Ah Nzambe, Nzambe elimbisanga. Lelo yai mabe. Tendresse moto amungwa makasi. Ye wana otya Marina baconcombre kuna. Tala, soki na bandi kotangelo lelo, bana oyo ebele ya basi na théâtre, Tendresse abebana na bango likolo ya kilesbienne. Ah, eza nde likolo ya kilesbienne. Tendresse abandi kilesbienne kutu na bandi succès te. Eza kutu te ke o théâtre to milieu moto ekomisi bango balesbienne, awuti nango misala mabe na ye libanda. Ok, aye nango nde na théâtre. Alelo soki bakoma kolatisa yango bato. Tu peux imaginer, Tendresse amema bana bato ya groupe ya président nani Sami Mokili, amema bango na Bumbu, bakatia bakenda badamsona bango bana 5, bana basi. Babeta bana basi ya bato magoda oyo, babeta bango magoda mpo bafula bango na théâtre. Basa bato ya misala mabe nyonso omonaka na soki bayagola wana. Basuka na bamama na lele, me bayaka kolatisa bato. Bato mosusu. Marina bokoma kola yango baninga. Mais Marina, tomoni mpe commentaire na ye ya Gola nani, Tendresse akomi ntina niveau alobake Marina soki aose kosimba lisusu Sam, ye turo ye moto akobeta Marina Alaba. Tendresse kuna bana panzele na place male akoka te. Aka makasi te, aza moto ya grimace. Biloko olandaki, ata yo so osimbi obete mabe. Aza moto ya grimace, atie yo kobangi. Yebi, tuna ye banda internet abeta nani. Te, mutu te, abeta nani? Abeta nani? Abeta nani? Mutu te, abeta nani? Yuma moko sans esprit. Asali émission, azocritique Marina Laba, ofinga ye. Tomoni commentaire ya baresi ntango Marina Laba ye commenter na faux compte te, na compte normal oyo Marina Laba ye na émission ya Tendresse, alobi ok, jour bakokutana babunda. Mais tomoni commentaire ya baresi mpe elandi oyo azocritique perruque Marina Laba alataki. Eza natunaka baresi, mwana mobali ayeba bakombo ya baperruque ya bana basi nde. Le problème, c'est ça. Azotanga mpena bakombo ya baperruque ya bana basi, donc eza suspect ya mobikisi. Ozomona, donc baresi aza na maîtrise ya biloko ya bana basi, ayebi ntina bakombo barouge à lèvre bana basi batiaka. Carrément aza des fois carrément aza des fois. Nga neti nga mwana mobali nakoyeba baperruque, koma baperruque ya bana basi te. Sangita, soki Sangita kutu nayebi yango kaka lobilobi yango. Sangita mpe ezalaka. Siko Barezi, na chaque fois ayaka kocritiquer basi na kolata. Mwana mobali azoya kocritiquer bana et puis na biloko ya bana basi, c'est que Barezi lata string. Olobi? Alata string. Mais oui, aboka base. Barezi, BBL esalo bien, esalo pena bien. BBL osala nini? Asala te ya bon, ye faut asala normalement ya monoko to ya mutu. Eza pasi. Et puis biso tokomantaka, linga aloba yango, ofingi nga. Nakoya na vrai. Nakoya na vrai compte na nga. Ntabangisa moninga aza te. Nga na komantaka na compte na nga mpe na Géri Cobetox Kamiende. Nde Marina Laba ebimi mpe Marina Laba. Bavrai bilombe nde biso. Tosalaka rando na faux compte te. Et puis faux compte ezalaka te. Misapi osalelaki ezalaki misapi na yo, alors nakofinga misapi oyo esalaki wana na nkombo wana, eza na sens te. Donc sila amemi na bato moko, amema bato moko boye na théâtre, baidiot moko boye na baidiote moko boye, bayaka bamanka bato respect. Tala niveau ya bagage oyo Marina aza nango. Tendresse aza ata CV na ye akosala yango ye moko. Osala te. CV na ye moko akosala yango. Mais ye alobi mpe asisa na université soki na INAT. Tendresse akenda INA, kima nano ntango bato bakata INA. Zela, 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 ndo ntango bato bakima INA. Mayonnaise asisa INA te. Tosolola. Tosolola. Mponga mpe na ndo akende INA. Naso INA ya minerval te, INA yake nake barecherche. Po premier syllabus ya première, deuxième, troisième ya art dramatique eza na motu awa. Nga na bana ebele na INA, bakole bango mpo na nga, bazoya kozwa bacours mpa na nga. Tendance akima INA na animation culturelle. Akimaka, bafuteli ye kaka frais académique ka boye, donc akota kutu te. Zuma abengango minerval. Frais académique. Donc akota kutu, obike na okela personne, papa Dibinga vraiment. Papa afuta minerval, Tendance akima classe. Aloba Junior Lusaulu, collègue na ye. Tuna omoni jeune fille mo apresentaka émission na kotie na makambo te na PS TV, Milor Nzumba, dimanche. Bazalaka na ye auditoire moko. Bango génération moko. Siko ye akimaka, moninga akontinaka, moninga ye wana tele te. Soki ye azalaki mpe na chronique, atangela yango mpe ngai ndosala makambo asalelaka. Ngo osala te, te ngo osala te. Mayonnaise akima nani su nayebi akima, Sila akima nani lisusu, ebele basilisa te. Mais Gesho Inganga atobola. Junior Lusaula atobola kutu liboso. Mama ni siko, mama ni azalaka atanga na INA to azalaka professeur to aza assistant? Omoni badébat na baya kosalana, bato ya mayele nde bango wana. Est ce que bike baexamen mosusu ya bana INA, ngam nazwa prise de vie nango. Tika boye. Nayebi professeur ya improvisation na INA, ba Elbas, baprof Mwambai wana, tokosala yango na zo examen na eleka na zo. Sikoyo INA oyo bango bayaka koloba, INA ya wapi? Ya wapi? Marina na baza niveau na yo te. Tendresse, Tendresse babeta magoda awa, babeta mpe mwana mpe babeta ye awa. Ok, place ndako moko. Mais oui, seri bakoselaka mwana ezeli kote oyo papa azoka ai ai, mwana mpe azoyoba mpe koto ai ai, bozoyoka na bacri eza na sens kwetu baluba cibau. Cibingi. Mama bazobeta magoda awa, mwana mpe babeta magoda awa. Nini? Cijingijingi, citataka na ciluwa, kizengi ya première ba. Ok, donc ye ayoki yango, ye aza moluba. Ndenge aza wana, normalement efafuta cibau na famille na bango. Koma mwana azoyoka bacri de joie na yo, yo bozoyoka ya mwana kuna oyo ba i mwana nga babetaka, asalaka mwana mpe koto ba i papa mpe kuna e papa, malgré tosous-estimake, aza mwana moke mais alelisaka nde mama boye, donc boyebani. Confusion na confusion. So bato bongo azoya koloba na Bellevie na TV. Aza incapable ya kovandisa famille na ye, aza incapable ya kozwa charge ya famille na ye. Marina la baza niveau na bango te. Marie Jeanne wana ozomona wana, Marie Jeanne, à part théâtre nde omonaki wana, aza bien éduqué et puis na niveau ya bagage aleki tous les idiots na baidiots nyonso to balobela ya Sila. La mosusu mpe Marina, sur le plan artistique, sur le plan bagage, aleki na Sila. Si wana normal, aleki. Obi Marina bandi te nani, Marie Jeanne abandi théâtre. Mille solution, papa Jo baza kobina jete wana raga télévision. Oyo bato ebele babeta masolo, bayebi te. Tant Marie Jeanne arenia na mboka oyo wana, ojoue Emily Ronaldino. Emily Ronaldino. Mais ndeni balobaki abimeli epa président Batista. Abime Nzambe aza na ndenge nasalelaka makambo. Ntango akomi na groupe ya président Batista, bajouer te film ya Marie Jeanne Bolole. Voilà. Nga mpe bana mosusu nabimisa, bazala bana groupe na nga te. Aleka mpe na te, babike président nani moto afulanga, mais ok, eza nango nga Géri Cobetox, mpo asala nini? Abwakaka baéloge na président na ye. Donc Marina aza niveau na bino te. Preuve ane bosali baémission, bolesi mibali na komba Marina. En tout cas, Bellevue, coup de chapeau, hein. Ça va, hein? Ah, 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 ah. Oza mpena faiseur des stars. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso lelo. Topréféraki tozwa papa Kulutu. Boyoki vraiment ndenge alobi kitoko makasi. Papa Kulutu, tokomi vraiment na suka. Mot de la fin na yo mpona émission mokolo na lelo? Mot de la fin na nga, nalobi boye: babimisaka audio mo boye, tokipaka yango te, tolobela yango te. Tata mo boye azoba zoba, bafuti ye mbongo, alobaki ye Bellevue nde moto asalaki mariage ya Dakosa ekabwana. Tokipa voice wana te. Communauté na biso, bootala biso, botala, bozala bazoba te. Nyonso baosala Bellevue, bomona yango lelo. Kabala esalami lelo na mwana oyo Bellevue abimisa na makolo na maternité na ye. Oyo le mosusu, soki Bellevue abimisaka ye te, le mosusu lelo alinga aza eloko te. Donc bocomprendre, lelo sikoyo batie Bellevue soit disant moto azolela Bellevue akufi. Tendresse alelanga na kufa, lelo baleli Bellevue akufa, akufi. Ane ekosila te, ata tokomi na janvier, moko ya ngambo asila kokufa. Tika boye. Parce que bango baosengela bato liwati. Soki boboma Suzi Bantu, boboma Diana Makila, boboma ndeko na biso oyo corps eutaka na Brasa, komone nani? Mélodie. Bokoboma Bellevue te, bino nde bokokufa. Bellevue atie cotisation, tovandi mpe na oshu, tokolela bino wana na baproblème ya bajetem, wana na problème ya basanté na bino. Bapo na bino normalement ezala so bapo oyo basimba yango boye te. Ntaka bato mo baso osimbi boye, akomi rouge. Poso elemba. Poso elemba. Mais lelo bozoya oloba na mutu oyo lelo azo obi Bellevue, booluka boboma, obi bokobomisa bato combien? Combien, combien? Alors Nzambe alola permettre yango te. Et puis ndenge naloba boye, batia lelo bacommunicateur, bafudi ya reine na bamikala lokola biso, toprotéger Bellevue. Soki oza na makambo no, ngai naloba, naza hypocrite te, nalobela Fali na Bellevue. Soki oboyi, sopelanga mai na TV. Soki naza na makambo na nga mpa Fali, nakoki okotisa Bellevue te. Makambo no ya Bellevue. Bellevue aza mpona bamusicien nyonso ya Congo: Ferre, Fali, Héritier, Karmapa, ve na biso Wazekwa, o Wera. Bellevue aza mpona motu nyonso. Bellevue aza tokota. Soki oza na bacompte à rendre na yo na makambo oyo bozowela mibali kuna, bolongola nkombo ya Bellevue, bobimisa nkombo ya Bellevue na makambo ya musique, toprotéger Bellevue, s'il vous plaît. Babiso oyo le mosusu bomona biso ke biso tokoexpose Bellevue, mais ti lelo nga na voice na nga moko te kobima ke. Ata mokolo moko te. Donc toprotéger Bellevue, s'il vous plaît. Tolongone na makambo ya musique. Bellevue abetaka musique te, sila nde. Jabud Mayembo Motema, mama Anas, merci beaucoup mpona conseil. En tout cas, mama Anas, tozalaka nde na bawarrior, tozalaka nde mpe su na famille Libota. Napesi mbote mingi na Mamita Dina. Mamita Dina, nalingaka so na obwake na tya boye. Mamita Dina de Belgique. Nalinga nabeta boye, Mamita Dina de Belgique. Donc merci beaucoup na yo, merci beaucoup. En tout cas, Bellevue Kandi akomisa biso bajike ebele na famille. En tout cas, tokomona bajike ebele. Merci beaucoup na Bibi Esanga BBC, bamoto ebele. Merci beaucoup na Bibi Sherita BBC depuis Allemagne. Kala mingi te, j'ai la foi et la conviction, tomona na Allemagne wana. Tode Mavumisa, Jean Pedro, moto abalelanga leki na nga, nayeni na internet asala makambo Tendresse asala te. Clarisse Plasma, motema ya Dode Mavumisa, Jean Pedro, babala ye na komi na Bandal. Et puis Tendresse aya, alia, amela, moto aya na nsima ne abala. Donc il faut luka elonga Nzambe. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Bosabonner, bolike, bopartager vidéo, vraiment ekosala biso bien. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Jema, la maman qui dérange, la maman chérie à moi, si je te salue aussi, mama Germaine na kati ya France wana, bambote no ebele, mama Gina Mabia, la Blandine Panzu. Christelle Seka Bijou Amba, je te salue aussi en tout cas. Merci beaucoup aussi à Poutine de l'écriture qui est Belvi Kandila, patronne, Papa Faustin Ngombo de Bruxelles, Maman BBC J, la maman qui dérange, je te salue aussi. En tout cas, so bomoni biso la bilili boye, eza grâce ya cameraman na biso, Enoch Luzolo, papa na Victoria, mwana star aza star, tosa musala kande toyokanaki. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.